internautes de Erotech TV officielle, la chaîne de référence. Bienvenue sur votre émission. Je suis là, votre humble servante Carmen Aladjo, la diva. Merci de la confiance. Merci de la fidélité. Kandé dans le baraki. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement sur Erotech TV. Beaucoup d'informations, il y a vrai, il y a source. On a toujours na siège ya UDPS mpona kozela bino ba information. Là, je vais dire merci à tout le monde oyo basoutenir nga na anniversaire na nga. Là, je vois José Sanga. José Sanga, merci à toi. Merci à Osako, Osako Kyoto, merci beaucoup na soutien. Merci à monsieur Junior Arti, merci beaucoup. Merci à monsieur Jancy Luboya, merci na soutien. Merci à Sholi mpe asoutenir nga na anniversaire na nga. Lelo naza suna abbé Sholi. Soki tokoki gouverner bi tozelaki eloko bato banda ya kozela douleur d'aventement lelo esili. Yango tokomeka kobeta lisolo yango na Sholi. Bonjour Sholi. Bonjour maman, vraiment ozomona toza na esengo parce que Félix Tshisekedi azalaki sujet ya opprobre na ba politiciens congolais. Il n'était pas élu, il était nommé. Azokoka kobimisa gouvernement te, azokoka konommer ba ministre te. Peuple congolais, gouvernement boza koluka yango oyo. Pourquoi, au lieu d'aimer votre pays et d'aimer les Congolais, ozolinga kolinga libumu na yo na place ya ba Congolais? Yango ozomona lelo nasala émission maintenant méchant. Parce que mais méchant contre Lamuka. Maintenant lobela makambo ya solo. Félix Tshisekedi azalaki diabolisation ke aza président nommé parce que aza incapable ya kobimisa gouvernement. Bazalaki kodiaboliser mpo na nini? Ke na kati ya gouvernement Félix Tshisekedi okomona Lambert Mende. Lambert Mende aza te. Na kati ya gouvernement Félix Tshisekedi okomona Shadary. Shadary aza te. Na kati ya gouvernement Félix Tshisekedi okomona oyo babenga likofi ya Kabila, Mova Sakani. Donc bato oyo nyonso bamiyibi wana baza na gouvernement te. Yango wana ozomona na koexpliquer peuple congolais na kanda na esengo koloba ke gouvernement ebimi. Donc peuple congolais, dans 4 5 jours gouvernement ekozala investir na niveau ya Assemblée nationale. Nakosenga bandeko nyonso baza na village, bandeko nyonso baza libanda ya Kinshasa, boya to investir gouvernement ya peuple congolais. Félix Tshisekedi azwi bato malamu. Oyebi ke na kati ya UDPS la majorité ya bato bakei, tous les secrétaires généraux adjoints bakei. Donc peuple congolais, bozala vraiment rassuré ke mboka na biso, mboka oyo ekotongama na maboko ya Félix Tshisekedi. En dehors ya Félix Tshisekedi, ça je mets ma tête à couper, il n'y aura pas un politicien qui peut parler pour l'intérêt général. Ça, je mets ma tête à couper. Et biso soki kokufa mpo na vérité, tokokufa mpo na vérité. Oyebi ke bato ebele babengi nga lelo nalali te. Nakomi ya na siège. Abbé Shole, nayebisaki yo nini? UDPS wana bakodecevoir yo, obimi ministre te. Oh, est ce que l'UDPS asali lutte pour que tous les combattants bazwaka misala par le peuple congolais? Bayo bake Oyaki na posa poste ya ministre. Nga na posa poste ministre te. Nga nayebi be ke gouvernement oyo Félix a gagné baélection, mais a gagné majorité na parlement te. Esengeli to travailler na bato baza na majorité na parlement. Donc UDPS esengeli azwa quota par rapport ya nombre ya badéputé abimisaka. Nombre ya badéputé UDPS abimisaka ezo représenter 30%, 70% eza FCC. 30% UDPS wana ezali na oyo balobaki bongo 23 postes ministériels na terme ya nombre. Nde yango wana 23 postes wana tokaboli na balie na biso. Biso UDPS tozwi 15. Alors bato baza ebele, toza na bacadre ebele. Alors nombre ekei, bakei bake kosala mpo na intérêt ya peuple congolais. Nous, nous restons là vigilants, les gardiens du temple. Nous sommes là jusqu'à 2023. Peuple congolais, vous aimez votre pays, au lieu okende kotika bambongo ne penser à parler les partis politiques oyo esengeli oyo investir, c'est l'UDPS qui travaille pour l'intérêt général. Oza d'accord na liste yango ya Je suis satisfait à 100%. Nazoyebi biso ndenge naza na esengo na liste oyo ebimi, très satisfait na liste oyo, mpo nazomona un escroc na kati ya gouvernement wana te. Mais batakala mosusu tokondi. Batakala baza te. Problème ya Ruberwa, il faut koloba vérité, problème ya Ruberwa eza nini? Bato ebele basoupçonner yaki aza rwandais. Ozolanda yango wana, dossier ne tokolandela yango calmement, mais aza moyibi lokola Mova Sakani te, aza moyibi lokola Shadary te. Mais atravaille déjà, eza côté uti na FCC, pas na cash. C'est ça le problème. Bango bainsiste, balobi ke biso na FCC, moto na biso oyo Félix Tshisekedi akobima comme un dictateur te, comme un imposteur te. Esengeli abima comme un démocrate mpona kotravailler, korespecte mpe avis ya bato mosusu. C'est ça même la démocratie, le respect ya opinion mosusu. Quand vous ne respectez opinion ya bato mosusu, en quoi on vous appelle un démocrate? Donc peuple congolais, naza na esengo mpe na méchant. Et quiconque tala nanu diabolisation, Félix abengi baexperts internationaux na baexperts nationaux mpo na gratuité ya enseignement oyo ezobanda le 2 septembre. Mais bato alamuka babimi bango, balobi ke gratuité ya enseignement eza eloko ya malamu. Ebongo bana na récréation mikate bakoliaka ndenge nini? Donc Félix Tshisekedi abanda kopesa na mbongo ya mikate mpo na bana. Ça, c'est quelle politique na bacomédie? Donc ouais, mais olandi déclaration na bango te, balobi gratuité ya enseignement tozondima te. Oyebisi bana gratuité ya enseignement, bien sûr eza eloko ya malamu. Ebongo na récréation bana babanda kolia nini? Tala nanu degré ya raisonnement ya ba politiciens congolais. Donc Felix Tshisekedi abanda kopesa ba mama basalaka mikate mbongo mpo bana baliaka na recreation. Ça, c'est quel raisonnement? Donc peuple congolais, omona ke eza na bana bato mosusu ayaki politique, azo comprendre politique te. So oza na mposa koyekola politique, yaka na UDPS, tokobangi so politique banda 1960 ti lelo oyo, politique ekenda ndenge nini. Soki oza mpe, tozonga na mwa ba nostalgie politique, tokozonga na yo, omona vraie histoire ya peuple congolais, ocomprendre que depuis des années, des années, Nzambe nde ayaki kopona Tshisekedi wa Mulumba pour délivrer ce pays. Pardon, mais nakoyebi biso déjà à partir ya 1960. Ça, c'est la vérité. À partir ya 1960, ta Babelge bazokende, les Congolais capable ya kotika na mboka bazalaki te. Nazolobela makambo ya solo. Premier docteur en droit abimi na 61. Donc avant 61, moto moko azalaki intellectuel ya makasi aza te. Yango ozomona conflit ezalaki entre Kasavubu na Lumumba, parce que l'autre n'a pas beaucoup étudié, le premier ministre aussi n'a pas beaucoup étudié. Conflit ekoti entre bango lie na kotravailler na coalition, bake na cohabitation, ekomi conflit. Le premier ministre, c'est quoi? Au-dessus du chef de l'État, et le chef de l'État aussi s'impose qu'il est au-dessus du premier ministre. Yango namonaki Lumumba azosuspendre Kasavubu, Kasavubu mpe alobi ke non, moi je suis le chef de l'État, nazosuspendre le premier ministre. Incompréhension, parce que niveau d'étude ezalaki moke. Nazolobela makambo ya solo, na rien à voir na makambo ya bolamu basalaki, mais c'est la vérité, il faut koloba vérité. Seul moto aye kocomprendre ke avec beaucoup d'intellectualisme na mutu, avec beaucoup de compétences, à comprendre que esengeli kosauver Congo, c'est Tshisekedi wa Mulumba. Si Tshisekedi était un grand voleur, mais le multiparti politique oyo esalema te. Multiparti esali pourquoi? D'abord, la création de l'UDPS le 15 février 1982, malgré ebandaki déjà avec avant 1982, parce que c'est pour la première fois, Tshisekedi a été arrêté le 30 décembre 1980. Il a déjà été arrêté comme un opposant. Ozolanda, mama nanga, mpona koyebisa peuple congolais nini? Peuple congolais, na mboka nyonso, même na Israël, Nzambe atindela bango Moïse. Même na Afrique du Sud, Nzambe atindela bango Mandela. Donc Nzambe aponaka baleader te, mais Nzambe aponaka nde leader. Leader oyo apona mpo na République démocratique du Congo, c'est Tshisekedi wa Mulumba. E moi, Tshisekedi lokola akufi, akei, mwana oyo azwi baenseignement malamu eza nani? Félix Tshisekedi. Mpo na moment oyo Félix Tshisekedi wa Mulumba azoforme bapoliticien congolais, Mubaki azoyoka na ndenge nini ya kotrahir parti. Na moment Tshisekedi azoforme bapoliticien congolais, Tibala azoluka ndenge nini ya kobima premier ministre, ateka UDPS. E bato batikala eza ba Félix Tshisekedi, babiso tozolanda idéologie ya Félix, ya Tshisekedi wa Mulumba, mpo ete Congo ekende liboso. Te, moto alamuka obima ndenge nini te? Baza na droit kotravailler parce que baza bacongolais. Mais Félix Tshisekedi alingi te ke motu nyonso aya travailler. Il faut avoir des compétences pour travailler. Nalamuka na naza na compétence ya kosala. Compétence esengeli, compétence oyo tozoloba lokola badictateur te. La compétence oyo UDPS azoloba, être sérieux, intègre, c'est ça. UDPS azomona compétence na niveau ya baétude te to na niveau ya expérience te, parce que soki ezalaki na niveau expérience, Congo ezalaki libéré na Babelge depuis 1960. Expérience nyonso bacongolais baza batia wapi? Lelo mboka ezongi na mozindu. Congo na 1960, okocompare yango ndenge mona Brésil, vie sociale ndenge mona Brésil, vie sociale ndenge mona Canada, vie sociale plus que l'Afrique du Sud. Mais lelo Afrique du Sud eleka biso, pourquoi? Et Congo ezalaki parmi bapremier pays bazwaka indépendance. Donc eza nango makambo ya expérience tolobela te. Soki tolobela compétence, c'est-à-dire il faut être intègre, sérieux, fidèle ya peuple congolais, c'est ça même. Les parti tomoni banome bato, mais tomoni bino bokoti na kati ya. Non, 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 non. UDPS eza parti de masse. UDPS eza seul parti politique aza na secrétaire général moko na 5 adjoint. Bato baza ebele, baleader baza ebele. Baoyo bake, bakei, bake kotravailler pour l'intérêt ya peuple congolais. Biso totikali, totikali pour conserver le pouvoir en 2023, c'est clair. Nazolobela makambo ya solo. Et vous, vous croyez que Félix Tshisekedi eza na mandat ya 5 ans? Mais si vous raisonnez comme ça, eh, mais il faut être malade. Par exemple, Félix Tshisekedi a un mandat constitution 5 ans, un mandat constitutionnel 5 ans renouvelable une seule fois. Ça, c'est la constitution. Et nous allons les protéger jusqu'en 2023 pour conserver bien ses pouvoirs. Et on est en train de se nga na 2023 te, bakotianga ata directeur général, bakotianga ata gouverneur ya Bandundu, ce n'est pas un problème, parce que naza originaire ya Bandundu. Nalingi nabongisa province wana. Misala eza ebele. Donc misala eza nango ebele. Peuple congolais, bozala na bino calme. Biso toza bato toagitaka te. Biso bato toza bato toza na mposa ya reconstruire notre Congo, un état de droit ezala basé. Donc bandeko nyonso boza libanda ya mboka, bondima gouvernement. Moto aya na intoxication ke ete tala boye, tala boye. Awa na kati ya base, fête eza ya kosakana te, milolo, koganga gouvernement te. Tozwi baposte abie te. Mwana liboso abimi parce que Félix Tshisekedi azalaki no propre ya bapoliticien congolais. Il a été nommé, il n'a pas de compétences, il n'avait pas étudié, il est ceci, il est cela. Maintenant, tala gouvernement Félix Tshisekedi, aucun voleur, malgré baméjocene bauti na FCC au nom de la coalition. Mais Félix Tshisekedi asali vraiment choix moko ya malamu ya kobimisa mwana liboso ya Félix Tshisekedi. Gratuité ya enseignement ezali awa, basota moto yango ezoya. Bana Kinshasa bokomona ba boulevard ata 4 na kati ya ville ya Kinshasa. Boulevard mosusu ezowuta banda aéroport ti centre ville. Donc awa na Congo mpo okende, soki babuki ka mpo ya Matete, moyen omona aéroport ya Ndjili eza te. Batikaka boulevard moko. Félix Tshisekedi na pensée ne déjà eza ke aéroport kota fleuve kuna ti centre ville, faut créer oyo babenga autoroute. Donc bana Congo, nayebisi bino, boza libanda mboka, boyamba yango te. Bozela na ata 2 ans. Ero ya mona Congo ekomi ke plus que Turquie, nde ekoya kocomprendre qui est Félix Tshisekedi. Bacombattants oyo baza d'accord na gouvernement te, okoyebisa bango? C'est la démocratie. So oza d'accord na gouvernement te, biso toza badictateur te, toza badémocrate. C'est la démocratie et en d'autres termes, on peut définir la démocratie comme une loi de la majorité, et majorité basepeli na gouvernement, bino boza minorité, alors acceptez toutes les conséquences, ce n'est pas un problème. Gouvernement bokotisi mpe basi tour namoni. Basi baza ebele. Mama Nzenza Marie Claire ya UDPS, oyo azalaki secrétaire général adjoint chargé ya relations extérieures, aza ministre affaires étrangères. Mama Rose Boyata, ministre affaires sociales. Seul UDPS azo respecter femme congolaise. Donc bana Congo, UDPS eza vraiment marche. Mama Rose Boyata, mama na nga Marie Claire, bamama na biso vraiment batravail ya malamu. Toza wana nsima mpo na kosunga peuple congolais bakende liboso na gouvernement oyo. Banso balanda biso partout dans le monde, tokolansele bango neti moni baretenir, bapesa chance na ndenge. Te, makambo ya gouvernement Félix Tshisekedi eza makambo ya chance te. Chance tika yango na bakabila, bamobutu. Makambo ya gouvernement Félix Tshisekedi, c'est obligé de construire notre pays. Ce n'est pas oh, topesa ye nanu chance. Chance pourquoi? Félix Tshisekedi a des compétences, Marie Claire Nzenza a des compétences. Chance ya nini? Même na kati ya Bible, terme chance ezalaka te. Kaka biso bakongolais tolobaka chance. Pourquoi bachevronné baza na gouvernement Félix Tshisekedi? Makambo ya chance eza te, mama journaliste. Nazoyebi biso, mbula enoka te, matanga ekita ekita te, 5 ans Félix Tshisekedi, yo okotambola na mutuka, tokorespecte mosala na yo, okozwa salaire ya malamu. Tala lelo baenseignant bakomi kokima baécole privé parce que Félix Tshisekedi azoprépare 1500 $ to 1000 $ na chaque enseignant. Nalobela makambo ya solo, nazolobela makambo ya solo, ce n'est pas la comédie. Gratuité enseignement eza ke, en d'autres termes, elingi koloba nini? Para kofutela mwana minerval te, l'état congolais akofuta enseignant. Sikoyo talaka Félix Tshisekedi azoyebisa para ke kofutela mwana te, nga moko na kofuta ye. Quelqu'un qui est bien éduqué, bien instruit, akofuta enseignant ndenge nini? Problème eza bato ebele baleka na tête ya Congo bazalaki mal éduqué, il faut dire la vérité. Quelqu'un qui na tala na tozwa na Mobutu, soki tolobi Kabila, bokolobaka bolinga Kabila te. Mobutu, oyebi différence ezalaki entre mama Mobutu na Mobutu? Mama aboti Mobutu, oyebi âge ya différence? 4 ans ya différence. Donc mama Mobutu abota Mobutu na âge ya 4 ans. Olandaka badifférence ya baâge te, mais landa témoignage ya Mobutu. Baye kocalculer, Mobutu abotami na 1940 quelque, mama Mobutu abotami soki na 44, donc 48 à 44. Nazoyebisa yo makambo ya solo. Les on-dit te, epesama vraiment bongo. Ntango bato baye kocomprendre yango, baye koloba ke no, Mobutu na mama na ye, différence ya nini? Ya 4 ans. Yango ozomona bato basoupçonnake seke wana azalaka mama na ye te. Ozolanda, tala kaka. Donc peuple congolais, seul président, ça j'ai même ma tête à couper, je dis la vérité, maboko pembe, seul président ayebani na mama na papa na âge abotama, Félix Tshisekedi. Abotami na septembre 1963. Ozolanda, mama na nga? Donc ayebani na âge oyo ayebani, papa na ye ayebani, mama na ye ayebani. Yo soki natuni yo mama Mobutu nani, oyebi te. Papa Mobutu nani, oyebi te. Soki natuni yo réellement papa Joseph Kabila nani, oyebi te. Po Laurent Désiré Kabila te, mpo soki olobi Laurent Désiré Kabila, Etienne Kabila ayaki na mausolée ya papa na ye, alobi ke toyebi Joseph Kabila te. Etienne Kabila aza vraiment mwana Kabila, donc eza biso te. Donc peuple congolais, mpo na koyebisa bino nini? Motu ayebani depuis Congo eza Congo, congolais ya solo akomi na magistrature suprême, c'est Félix Tshisekedi. Yango lokola la classe politique congolaise etondi na basénégalais na barwandais, comment diaboliser maintenant motu aza d'origine congolais? Ozolanda, parce que Martin Fayulu aza na nationalité douteuse, il faut dire la vérité. Ozolanda biso te, congolais zela na tokende maleme. Est ce que congolais abotaka métis? Mais soki omoni Moïse Katumbi aza na makila bamétis, comment est ce que yo oza papa katange, mama katange, obotama métis te? Moto apembe, tala mama ya liboso na pembe, mais amétis te. Nazolobela makambo ya solo. Nazoyebi biso, Moïse Katumbi aza métis, Jean Pierre Bemba aza na poso ya bapolonais. Ozolanda, donc oyo 25 % kota bapolo, il faut dire la vérité. Moïse na Olivier Kamitatu aza mundele, c'est clair. Donc la constitution congolaise, à son article 71, stipule que les conditions pour être président de la République, il faut être de nationalité congolaise d'origine. Ce sont des textes d'origine, c'est clair. Mais soki ozwi ocompare yango na députation nationale, balobi il faut avoir des nationalités congolais tout court, mais na présidence balobi ke il faut avoir la nationalité congolaise d'origine. Eza deux phrases différentes: avoir la nationalité congolaise et avoir la nationalité congolaise d'origine, c'est deux textes différents. Ozolanda, mama nanga? C'est-à-dire quelqu'un peut être 50 maman, 50 sénégalais, peut être député national. Mais pour être président de la République, vous devez être des mères et des pères de nationalité congolaise. C'est clair. Mais je vous dis la vérité. Donc, peuple congolais, nous sommes là. Tozali wana, si ozomona nga nalobaka na na esengo mpo Congo ebongi. Donc, mama Félix Tshisekedi na gouvernement na ye. Si tokomaka ba 50 ans chômeur bakoluka ye ndeni bapesa salaire. Donc, c'est aza sérieux, aza mutu moko aza vraiment sérieux, aza bien éduqué parce que depuis Congo eza Congo, la majorité des politiciens congolais sont indisciplinés. Peuple congolais, bo retenir oyo. Botinda bana na baekole, gratuité ya enseignement ezali. Bamilitaire bango wana bana baya kotanga na mabele na Kinshasa mpe na 21e siècle. Na 21e siècle, bana oke kaka kokolo, bana baya kotanga mabele. Félix Tshisekedi atie baban, pas n'importe quel ban, baban oyo toza kotanga kala babenga pupitre. Nayebi te soki oyebi yango. Baban pupitre, bana baya kotanga nango. Lelo oyo nakoyebisa bino peuple congolais, banzela ekobonga. Depuis nabotama nayebi te eza na balabala moko babenga sota moto. Nga na mentalité na nga lokola na bima poto te, naza buluke sota moto eza soki mutuka ekomi ya dendi ekwei kuna. Donc bayebisa nga eza ba système nini. Donc mpona koloba ke eza ba création mpona ko faire développer mboka. Bulu wana ekoyaka na nani? Na Félix Tshisekedi. Donc biso tokoki kosalaka culte ya personnalité te. Biso tokoki kokumisaka mosala oyo tobungi ta molai. Libumu. Mais ozomona makambo ngo biso tolobaki ka makambo. Donc mama kozala moto alamuka te, pardon. Parce que Félix Tshisekedi alobi ke gratuité ya enseignement, bato alamuka bakotuna question bongo na récréation bana bakoliaka nini? Ah, bayebi so gratuité ya enseignement, olobi libumu. Libumu ti batieli bino ministre affaires sociales. Social eza kolia te. Élite ya UDPS eza la démocratie, la sociale est démocratie. Donc social eza soubassement ya UDPS. Donc peuple congolais, bokolia, bokomela ndenge bolia nanu te. Supermarché bakotongela bino ntina mombele na Kingabwa. Ozolanda ezala su te ke ozwi transport nake ville nake kota supermarché te, ekozala na chaque quartier. Donc peuple congolais, faites confiance au président de la République, il est là pour construire notre pays. Ok, Shole, moi, dédicace na bawe yo. Oui, bandeko na nga, président Chikito Mushashino, mama Angèle Mpumbu na Virginie aux États-Unis, mama Vicky Bouibeya, Chantal Roger na Allemagne, bozali ebele, vie na nga Jean-Pierre, Jean-Paul Wasingu Nzuzi, oh président na ngai, donc boza ebele. Soki tozwi liste, liste eza ebele. Bana États-Unis, bana Allemagne, bandeko na nga Allemagne, vraiment ndenge bolinganga, 1 heure, 2 heures bakobengaka abe Shole, gouvernement ndenge ni. Bandeko Allemagne, merci na bino. Mais nakoyebisa bino boye, il faut bosimba président ya République na maboko, boke bolanda monguni te, parce que Congo, banationalité douteuse eza ebele na kati ya Congo na biso oyo. Barwandais bakota Congo depuis 1960. Comment balkaniser la République? Basangani na Basénégalais. Ozolanda ntango na kolobaka Sénégalais, comprendre na kotanga koma na naboyi nasala publicité ya moto. Donc mpona koyebisa peuple congolais ke non, peuple congolais, soutien au Félix Tshisekedi. Biso toza wana mpona kosoutenir le président Félix Tshisekedi. Biso toza bamende te, baindiscipliné politique. Nous sommes des abbé Shole au sein de l'UDPS. La vérité, rien que la vérité. Nini yango depuis na bandi koloba no na kosi nyonso na kolobaka masolo. Yo oyebi te ke papa Félix Tshisekedi komona Tshisekedi wa Mulumba? Yo oyebi te ke mama Félix Tshisekedi komona Marthe Kasalu? Mais comment mama Martin Fayulu nani oyebi te? Tolobaka vérité, toblesaka te. Kombo papa na bango Madidi. Madidi eza kombo créé na kati ya Kikwit. Yo mona Félix Tshisekedi, mpona koprouver ke aza Congolais d'origine, akiti na Mbujimayi parce que aza Moluba de père et de mère. Abeti ndiabwala batatu bamamu beto abo, azongisi beto abo. Martin Fayulu devrait faire aussi dans la ville de Kikwit, parce que na kati ya ville ya Kikwit babetaka lingala te, babetaka nde Kikongo. Ake kuna abeti lingala, lingala yekola aye kotia bastation na awuti Cameroun na wapi. Donc peuple congolais, moyen ya kolobaloba mingi eza te. Donc bozala vraiment rassuré, bozala calme. Gouvernement yango ebimi, biso tosepeli. Nayebi te yo so oza na motema mabe, mais c'est le président de la République. Ngai na kosengaka eloko moko: communication présidentielle, presse présidentielle, boleka na basite oyo président ya République akosala baaction, mpo peuple congolais azalaka na bainfo malamu te. Botala babien mama nazwi biso depuis Félix aza na pouvoir, 9 mois ekoki te, mais misala oyo asali na mboka oyo, oyebi ke yo so ozala moto ya Idiofa, kende na Idiofa, bana kobongisa nzela oyo courant ekokota. Depuis Nzambe asala mokili, Idiofa bamona courant te, bamona macadam te. Pour la première fois macadam na courant ezokota Kikwit. Donc peuple congolais, il n'y a que Félix Tshisekedi, il n'y a que lui. Pour le moment, tous les Congolais sont indisciplinés. Il n'y a que Félix pour le moment qui est bien discipliné. Les autres, par rapport à la gouvernance à Félix Tshisekedi, bakozwa discipline mpo ke na bambula ekoya bazala badiscipline, bakoma mpe baprésident ya République. Vraiment, Nzambe apambola bino, mais qu'il maudisse tout ce qui est contre la volonté du peuple. Amen. Merci beaucoup. Ok, là tozalaki na abbé Shole, na bapropos ya abbé Shole. Amona je opesi numéro te lelo. Te, lelo napesa numéro te, naa na sentiment ya gouvernement. Po tokopesaka numéro, bato bakobenga biso, bakofinga biso lokola babokecho na bangwanda. Yo ngwanda, so olingi osala opposition contre Kabila, Kabila aza na kinga kati, yo oza na poto, mais osala opposition ya baréseaux sociaux. Mais biso totelemela Kabila awa, mama. Biso toloba lelo te. Baparlementaire debout, moment wana Kalev aza directeur ya ANR, moment wana Kanyama aza inspecteur général ya police. Kanyama oyebi kombo baza kobenga Kanyama à l'époque? Kombo oyebi te? Esprit de mort Kanyama, oyebi te? Donc mais biso toza kotemba kaka Kanyama wa eloko te. Kalev oa eloko te, tobanga eloko te. Mais ye Ngwanda akosi Mobutu meme na enterrement Mobutu na Afrique du Sud soki na Maroc Ngwanda azalaka te. Des escrocs, des aventuriers, des comediens politiciens. Yo kosalaka na opposition na ba réseaux sociaux. Tala ba opposition mosusu, opposition ya solo ezalaki na kati ya UDPS, Felix Tshisekedi afandi na Fresias, biso bana Mombele toyei kotelemela Kabila. Toyebi ke Kabila mandefu ya pembe wa Rwandais. Toya kobanga te, mais yo pe soki olingi olingi otelemela Kabila. Eza na France te, kita! Democratie dejà ekoti tala Defao kutu aye. Jean Pierre Bemba aza koya te aye. Moïse Katumbi aza koya te aye. Mais yo Ngwanda problème eza ni decrispation politique dejà efongwami. Kita sala opposition. Ba mama zela nanu kozala presse te mama. Oyebi ke na mboka oyo opposition aza kozwa temps koloba te. Soki opposition ameki kosala matinee politique ba kobetaka ma gaz. Martin Fayulu babandi yango na cité de na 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 Sainte Therèse. Ti amoni ke bato bakomi ko diminuer akomi kosala yango na camp Luka. Mais sans que gaz ebetama. Donc peuple congolais Democratie vraiment ekoti na mboka, bosepela na gouvernement premier fils ya Felix Tshisekedi, mon president que Dieu vous benisse, apesa yo su mikolo ebele. Soki nga nazalaki na pouvoir ya ba peuple congolais nionso, nalingaki napesa yo mandat ya 20 ans. Mais nga moko moyen nakoka eza te, loba ke peuple congolais ba rejoindre po obeta 20 ans parce que la majorite des congolais sont indisciplines. Seul mutu oyo aza discipline, bien eduque, bien instruit eza yo. Ozomona yango tolobi ke obeta mwa 20 ans pona ko reeduquer encore la majorite ya ba politiciens congolais. Donc vraiment Nzambe apambola yo, akumisa gouvernement, que Dieu benisse la Republique democratique du Congo. Ok, là ezalaki ba propos ya Beshole oyo aza na ba remarques, ba reproches okomi tozala wana pona kopesa bino ba réponses. Là j'ai dit merci à Jean Grady, merci à toi, merci à Elaka, papa na Artaville, merci à Harry Luboya, Harry Luboya, merci à mon papa Jean Pouika Béa, pourquoi pas je qui derrière la caméra, pourquoi pas mon réalisateur privé Annie Lumisa, merci à toi. Là, quand on se voit sur nouveau numéro. Bye bye.